belle dame, j'espère que vous allez très bien. Nga pe naza bien par la grâce de Dieu. Botala elongi na nga te parce que là nalati masque ya Samisu tellement que na travaillé dur, namoni que misu na nga na se a ekomaki ko kolemba. C'est ça qui na bila tia masque comme ça pona et garder poso eza toujours dur et masque na lati eza masque ya aloe vera. Boyebi que aloe vera ezalaka vraiment très bien pona elongi na biso et tight nga elongi. Donc voilà. Et naza na cuisine comme bomoni naza na box na ngai ici bapesi biso cadeau na compagnie tokofungola nayebi lisusu te mais tokotala soki ezali compagnie nini epesi biso cadeau tokofungola ngai na bino mais je sais que eza cadeau ya cuisine eza accessoire ya cuisine ke oyo bapesi biso bayebi ke tosalela yango eza vraiment très bien. Donc voilà, tokofungola yango na bino. Donc box na ngai eye biso comme ça, eza vraiment box ya monene, eza mokie te. Donc nakokitela bino caméra, oui, po bomona nde tokofungola yango. Nakotia yango a likolo ya réchaud e nakitisi caméra, ok, e nakofungola yango. Eza professional blender, donc eza moulinette ya professionnel, si je peux dire ça en français. Donc nakolongola carton belle, ça vient comme ça. Donc ezali moulinette professionnelle blender nde bakomi wana. Donc ça vient na box comme ça et tokofungola yango encore totala ndenge ezoya. Blender oyo ezali blender ya, eza blender ya smart, eza ya smart. Smart c'est quoi encore? Donc eye na ba papier na biso comme ça likolo, e na instruction book comment ya kosalela blender na biso et tout, ba information nyonso. E eyeli biso aussi book comme ça, eloko nini okosalela na blender oyo, professional blender food recipe. Donc eza recipe okosalela beaucoup de choses. Donc voilà, eyeli biso avec mini book comme ça na biloko oyo okoki kosalela. Okoki mpe konika yango nguba, okonikela yango beaucoup beaucoup de choses. Blender oyo eza vraiment powerful. Donc voilà, okonikela yango mpe avocat ekomi comme ça, okonikela yango beaucoup de choses. Et ça là, eza seulement book comment ya kosokola moulinette na biso, comment ya koutiliser yango, comment ya kosalela yango. Donc voilà, oyo ezali book nango. Et na kati tozali na oyo, c'est comme lutu ya moulinette. Ntango ozo moulinette, ozonika biloko na yo, ozosalela oyo mpona komélanger. Donc voilà, et ici, ouh, oh my god, it's so heavy. I think if I check on I see, hein. Aussi la brosse, je pense brosse oyo eza seulement pour nettoyer. Tant ozo nettoyer moulinette na yo, blender na yo, ozo na brosse. Et ici, et ici tozali na blender. Blender na biso, ça vient comme ça. Ouh, eza vraiment big, eza vraiment professional, qualité moko vraiment ya kitoko. Qualité nango eza vert te, eza plastique, mais plastique moko comme vert. J'aime bien comme basali yango. Et regardez maboko nango, de terre maboko nango, eza vraiment très bien mpona kosimba. Ouh, I love already. Et na kati ezali na libende oyo ezonikela biloko, et na se nango c'est comme ça. Et tozali na oyo ezali kifinuku nango. Wow, I like, eza pe plastique, mais basali yango plastique moko vraiment kitoko. Et eza pe na likolo awa ntango ozofungola mpona kotia oyo ezali motu na yo ntango ozomélange biloko na yo. J'aime bien parce que plastique ezalaka vraiment très bien. Donc j'aime plastique na biloko ya konikela. Nalingaka vraiment glace te, mais plastique ezalaka vraiment vraiment très bien, eza conseillé. Donc okangi yango comme ça, comme bomoni, j'aime, ça fait comme si que eza glace, eza vert, mais eza vert te. Et tozali na oyo, toza na oyo ezali nzoto nango ya se. Ok, nzoto nango ya se, ça vient comme ça. Donc nayela bino pembeni. Bon, benga yango ezali Max, Mag Chef, je pense que na natangi yango bien. Mag Chef ezali, eza touch. Donc eza blender oyo ya touch, soki otie yango eza touch. J'aime aussi, et j'aime aussi size, mesure nango eza vraiment bien, et couleur nango j'aime, parce que nga alingami biloko eza couleur ya silver noir ou bien noir blanc. J'aime aussi, comme remarqué na cuisine nanga ezala mingi biloko ya couleur ya noir et blanc ou bien noir silver. Donc j'aime vraiment couleur, rien à dire. Et na se nango oyo nde eza ya kotourner, mais ba oyo nyonso ba option ezali touch. Donc I love it. Eza vraiment eloko moko omonanaki ya cher, emonanaki eza eloko ya moins cher te. Thank you vraiment na compagnie oyo epesi biso blender oyo. Oui, je pense que c'est comme ça, il faut se mettre au temps, mais je pense que c'est eloko moko ke ovandisi yango comme ça. Donc blender na biso, soki ongo kotisa yango, c'est vraiment facile, otie seulement comme ça, comme bomoni. Donc voilà, nanga sema na inbox yango na bino, mais sinon te qualité nango eza vraiment vraiment kitoko. Ezoya na lutu nango oyo, et ezoya pe na brosse nango oyo. Conseiller moto ozoluka blender moko ya bien, moulinette moko ya bien, mpona kosala pe beaucoup de choses à la maison. Donc oyo vraiment na koconseiller yango. Donc zwa yango, okozala déçu te. Information ya blender na biso oyo ekozala nyonso na se ya vidéo. Donc voilà, I love it. Et tobi merci beaucoup na compagnie na biso oyo epesi biso blender oyo. Nakoloba mingi te, balebele dame, nakende d'abord kolia, comme nabiki tokomeka blender oyo air moko, nalia d'abord et tolamba mpe limbondo na biso lelo nga na bino ensemble. Ok, wana nasisi kolia. Donc nayambaki ke tozala na recette na biso lelo, eza recette ya pondu ya limbondo na steak na osala na loso. Donc voilà, mais pourquoi pas topartager recette oyo na bino ensemble. Donc wana na na pondu na nga, nga alinga mingi pondu ya limbondo, nalingaka kolamba yango ebele te, nasala yango kaka liboke moko. Soki naosala pondu ya limbondo, soki naosala pondu normal nde nasalaka ebele. Donc voilà, wana naza na liboke nanga moko ya pondu, et ici naza na oyo ezali ai na litungulu na ndembi ndambu na tie awa na niki. Donc ai 4 mbuma na nga, ai mbuma na nga moko ya litungulu na quelque ndembi na nga na tie awa mpona nika. Ekomi nga comme ça. Tokoya sikoyo na nzungu na biso oyo tokosalela pondu na biso. Donc voilà, pondu ya limbondo, il faut ozala sûr ke ozali na bicarbonate. Yango moto esala yango pondu ya limbondo, sans bicarbonate ekozala limbondo te. Ok, donc il faut ozala na bicarbonate na yo mpe, et oza mpe na mafuta ya mbila na yo comme ça. Oyo nga na utiliser lelo yango oyo, nasomba yango soza na UK, nasomba yango na Morrison. Donc voilà, là naza na pondu na ngai liboke moko. Eloko na kosala, nakotia oyo ezali mai na pondu. Nakotia mai ebele te, nakotia mai e comme bomoni natie mai, napelisi réchaud, e nakoya kotia oyo ezali bicarbonate. Naza na lutu na nga mokie comme ça, e nakotia bicarbonate na nga, eleka te, mpo so bicarbonate eleki okosepela na pondu na yo te. Donc natie nano lutu moko, e nakotala ndenge pondu na biso ekotoka, e nakobalusa pour que bicarbonate na nga epanzana partout. Donc pondu ya limbondo, okotia nango lutu mbala moko, ma belle, eza lokola pondu normal te. Tia nango lutu mbala moko, eya na problème te, kobanga kotia lutu te. Mpe ngai alamba pondu ya limbondo na ngai na finiki te. Oyo eza balégume oyo nayebisi bino nanikaki, nakotia yango na pondu, mpo pondu na ngai natie eloko te. Donc balégume natie nde yango oyo. Donc après nakobalusa encore pour que légume na ngai natie ezwa partout na pondu. Voilà, là nakotika sikoyo pondu na ngai etoka, après nakozongela bino ntango pondu na biso ekotoka. Comme pondu na biso vraiment ezotoka, bomonaki limbondo na biso ezotoka vraiment kitoko. Bicarbonate na nga mpe ekoki, donc nakobakisa bicarbonate te mpona meki modèle pondu na nga ezotokela, ezolakisaka bicarbonate eza, c'est bon na pondu. Donc voilà, mpo soki otie bicarbonate ebele, okolinga pondu oyo te, ebebi. E eloko sikoyo nakoya kotia na pondu, nakosalela oyo ezali poisson na nga, oyo ezali pichard. Donc eza pichard ya tomate, eza na problème te. Okosalela no pichard ya tomate, mpe okosalela no pichard ya sans tomate, mpe okosalela poisson vraiment ya ko Thomson, ezalaka kitoko tie Thomson, mais naza na Thomson te. Donc c'est ça que naotia pichard, parce que pichard mpe esalaka pondu kitoko. Donc voilà, et ici naza na poisson fumé, donc naotia seulement poisson fumé na nga ndambu. mpo esala seulement solo. Donc bomoni eza mpe mingimingi baposo ya poisson mpona esala yango vraiment solo. Donc wana natie mbisi ya kokauka e natie oyo ezali pichard na pondu e na komélange. Comme nabi ke limbondo kobalusa yango eza nango na problème te, okobebisa no limbondo te, eza nango normal kobalusa limbondo mpo eza pondu, ozolamba différent pondu. E nakotya oyo ezali onga, onga pondu, e nazotya oyo ezali jumbo ya aroma. Donc natie jumbo na ngai ya aroma, natie lutu na ngai oyo boye mibale. Pondu ya limbondo azalaka vraiment simple bandeko na ngai, abelisaka nde motu te, vraiment simple pondu na biso. Comme bomoni azotoka, azotoka vraiment bien. Donc biloko oyo natie na biso na eloko mosusu akotia te. Eloko na kosala sikoyo, nakozelaka pondu na ngai mai ekita etoka, après nde nakoya kotia sikoyo mafuta. Mais avant wana tokozangisa kotia mbuma pilipili te, parce que mbuma pilipili eza vraiment na important ntango ozotia, ntango ozolamba pondu ya limbondo, kozangisa kotia mbuma pilipili te. Ata soki oliaka pilipili te, kotobola yango te, mais tika yango etoka na yango mpo saveur wana pilipili esalaka vraiment limbondo kitoko. Wana naza na mbuma na nga pilipili ya vert, nakotobola yango te mpo naza mpe na bana, donc nakotika seulement ke etoka na pondu. Donc déjà nasokoli yango e natia yango banzela comme bomoni. Donc eloko nakosala, nakotia oyo ezali bouillon na ngai ya crevette, nasalelaki yango etikali, donc nasalela yango pour ke esila. Donc nakotia bouillon na biso ya crevette. Bouillon ya crevette ezalaka vraiment ma favorite, ezalaka vraiment vraiment kitoko. E nakotia mpe oyo ezali paprika, e nakotia oyo ezali black pepper. Donc naosalaki ya cp emata likolo po ezwa mpe ba épice. Donc voilà, nakotia mpe oyo ezali moutarde, donc moutarde, e nakotia mwa citron moke. Soki olingaka no citron te, kotia te. Nga alinga goût wana lokola ezala ya kokalinga, nakosala yango na beurre. Donc natie mwa citron moke, ebele te. E nalingi ke ezala mwa coloré, nalingi te ezalaka na couleur nango comme ça. Nakotia oyo ezali aja, naotya aja, eza katikati ya aja etikalaki nga, naosalela aja esala biloko. So olingi ke biloko na yo ebima na couleur doré, otie aja. Aja asalaka biloko kitoko. Donc voilà, e nakotia oyo ezali ai, tangawis. Après là, nakomixe encore biloko na nga. Nakotia oyo ezali kaju, oyo eza ka assaisonnement oyo nasala yango kasi naosalela steak ya kokalinga. Nde nasalelaka assaisonnement oyo eza vraiment bien mpona steak ya kokalinga, steak ya kotumba. Donc oyo eza ka uniquement assaisonnement mpona kosalela bamisuni, basteak na biso. Nakotia moutarde moke, ebele te, seulement moke. Voilà. Soki osaleli aja, nakobaki utiliser lutu do bien utiliser comme ça, mais kosalela maboko no te, te ebebisaka manzaka, ebebisaka misapi, ekomisaka misapi rouge, manzaka ebebaka. Donc nakoconseille, so osaleli aja mpona okolore mosuni no to poisson na yo, salela lutu ou bien lata bagant soki olingi osimba yango na maboko. Donc yango bomoniki ngai nazosalela lutu mpona nalingi kosimba yango na maboko te, ebebisanga manzaka te. Donc voilà, mungwa na nga c'est bon, mosuni na nga mpenza na gwa kitoko. Na na sino eloko mosusu akobakisa te na mosuni na nga, nakotika yango e evanda entendant ke pondu ebela. Nakosala yango vraiment ntango tolinga tolia, ata une heure avant ke tolia nde nakalingi yango, nakokalinga yango sikoyo te. E nakotia yango chasse. Donc comme ça c'est bon. Donc voilà ma belle, wana na dimine nzungu na nga, na dimine yango moto. Comme nabi ke so biloko ekomi na suka, ezalaka bien kodimine moto ya nzungu na yo. Donc wana na dimine moto na nga, bomoni comme pondu na nga limbondo vraiment mai nyonso ekiti. Ya boye nde nga nalingaka pondu na nga limbondo ezala. Donc pondu na nga vraiment comme bomoni eza déjà ya kobela, mais nini oyo mafuta nde nano totie te, mais pondu na biso déjà ebeli. Bomona ke mbisi na nga kutu emonana te. Donc poisson fumé kaka moto ezomonana, mais mbisi na nga oyo natiaki ya picha ezomonana te. Donc nga nalingaka comme ça. Boye mpo na nga c'est bon. Na mutu oyo alinga nde mafuta te, boye déjà koki kolia. Na mutu oyo alinga mafuta te, mais biso bato tolinga mafuta, boye tokokoka te. Donc eloko na kosala, na koluka sikoyo natiela mafuta awa. Sikoyo nakangi réchaud na nga, na kolongola pondu na ngai, na kotia yango awa kote moto awa na réchaud awa. Moto ya te, moto ezalaki liboso awa nde mpe sikoyo tokotia mafuta na biso ya mbila. Tia mafuta na yo na quantité oyo yo olingaka. Nayebi te koma esalaka mafuta mbila ezala mombesu te. Na comprenaka mpe système yango te. Bakoko balakisa koma mafuta mbila ekozala mombesu te. So otia yango awa, etoki te. Ah, mafuta yo, mafuta mbila eza ka meilleur. Ba olive oyo bazokosa biso, bamafuta nyonso oyo vegetable oyo bazokosa biso, mafuta mbila is the best. Koma okotia mafuta mbila comme ça, mais eza mombesu te, olie mpe mbala moko. Wow, ekomi biso comme ça, pondu ekomi biso comme ça après kotia mafuta. Donc eloko na kosala, na kofinika yango mpo vapeur wana yango moto ekosalaka epondu na ngai mafuta nango so mpe ebela na elimo mosantu. Nzambe moto ayebi. Ok, lol. Donc voilà, wana pondu na biso toyesi na eloko ya kosala te, pondu na biso ebeli. J'ai encore chasse mosusu awa ya porte. Nasombaki ceinture, nalinga totala yango na bino, parce que nga vraiment banda na koma libumu plat comme ça, ma belle, nalata esu pantalon te sans ceinture. So nalati pantalon sans ceinture, il faut na neti oyo boye eza comme ça, bomoni ekomi trop molai, parce que libumu eza te, ekomi vraiment molai. Parce que mpona komisa yango mokuse, eloko faut nasala, il faut na ngumba yango comme ça po ekoma mokuse. Na ngumbi yango comme ça e nakitisi, parce que ekomi nini? Ekomi molai. Donc nakoma vraiment bapantalon ekomanga mpasi kolata yango sans ceinture, ou bien lobaki okepa tailleur, tailleur adinele yo, akoma na forme ya nzoto na yo. Mais surtout soki ake nasombi yango na shop mbala moko, il faut toujours ceinture. Et là nasombaki ceinture, namoni te ceinture nalingaki yango mingi banda kala e namoni natiaki yango na wish list na ngai. Naye omonaki bakitisi yango, ezalaki na prix ya 89 livres e naye omonaki bakitisi yango na 45 livres. I was like, let me take it straight. Donc eza Ralph Lauren, eza Ralph Lauren ceinture. Donc ça vient comme ça et na chassé oyo. Et comme nabiki eza Ralph Lauren, eza nango ceinture ya Ralph Lauren comme bozomona. Donc namoni bakitisi yango na juste taille yango, taille S, mais ezalaki sûr te. Donc nazwa nano M, parce que omona S eza trop mokie, parce que maintenant nalinga ceinture oyo okolata yango likolo ya veste, okolata yango na pantalon. Nalinga mingi na bapantalon ya tissu, ça fait vraiment joli. Mpe likolo ya veste noir, ça fait joli. Donc eza na logo nango wana comme bozomona ya Ralph Lauren. Ça vient comme ça et comme nabiki nazwi taille M. Yeah, bateki yango na 89 livres e ngai nazongo na près 45 livres. Donc voilà, okolata yango na deux temps, okolata yango na temps. Eloko mpe nasepela nango wana, okolata yango na deux temps, okolata yango na couleur ya mwindu, okolata yango mpe na couleur ya marron. Comme boyebi ke toza na batemps ya automne, winter, donc couleur oyo eza couleur moko vraiment kitoko mpona automne. Donc voilà, noir eza couleur moko ya bien, ekenda na basaison nyonso. Donc voilà, c'est ça ke nazwi yango. Nakomeka yango na loketo, namoni yango molai fe nazwa S. Fallait que nazwa S parce que regardez, eza awa ti awa. Fe nazwa S. S engaki ezala peut-être boye, omoni. Je pense que fe nazwa S. Bon, awa na loketo, po awa ezala mokie, awa eza soki olata na veste ezala trop molai. Donc faut nake batobolela nga encore. So ezaki nalata yango awa na baveste, eza quand même molai. Comme bomoi eza vraiment molai jusque là, S engaki ezala mieux. Mais soki nalata yango, peut-être nalataka pantalon normal, peut-être nalataka pantalon normal. Je pense que c'est bon, eza mpe molai jusqu'ici. Mais soki ezalaki S, engaki esuka kaka awa, engaki ezala mieux. Nalati yango awa so na dame, mais bo comprendre mino na loba, ceinture na biso ezala awa na ba pantalon esalaka bien. J'aime bien parce que eza vraiment trop te. Eza te que eza too much, okolata non tout en noir otia yango, okolata pantalon na jean, oza posa te kolata ceinture ya monene te. Ozwi ceinture no oyo moke otie, alake. Nazwaki mpe oyo, comme boyebi ke nga mpenza nakoma mona nalata ba soutien ezalaka linga lisusu te. Nakoma mingi kolata ba sport bra. Et wana to namonaki oyo baketisaki ya Tony, j'aime bien. J'aime bien la couleur aussi. Couleur non, c'est joli et j'aime bien tissu. Yeah, j'aime. C'est vraiment joli, j'aime. Et bakitisaki yango na prix ya 9 livres. To na mbina somba ceinture na bi ah nazwa yango pe kaka 9 livres donc voilà. Afin ezalaki na ba prix ya 30 livres comme ça et bakitisi yango na 9 livres. C'est joli, j'aime. Et botala, eza ya Tony. Donc voilà. C'est ça que biloko mibale ke nazwi oyo eye. Alaki ceinture oyo, nayeba te so natika yango na M mpo na oya mpe monene te. Natika yango na M ou bien nazongisa yango nazwa na S. Namoni nazwa yango na S. Na otuna na M, sa aloba na nga nano si awa ezomonana mingi parce que soki molai oyo eza ta awa esuki awa boye ekozala plus mieux kende eza molai makasi jusqu'ici. Anyway, ba belle dame, là na kotia makolo likolo na pema na salon parce que lelo bana baza ndako na pema toza heure nini tokomi tokomi 15 heures na pema ta ti ba 16 heures na pemi mpona 1 heure du temps ti ba 16 heures mpo bangi nasala bango smoothie na pema mpo ti ba 16 heures to nazotumba nazokalinga steak na biso nde naosalela bango mpe smoothie na bango te. Namoni nasala bango smoothie so balie surtout so nasala bango smoothie, lebaki nasala bango sikoyo letaki balia na 17, mais naza déjà fatigué, nangi natya makolo likolo. Je pense nasala bango sikoyo ya balia yango poso te bando otungisanga kaka lokola bamoni machine na biso oyo batangi déjà client déjà atangi amoni smoothie eloko alikaka eloko client alinga lokola smoothie eza te. Déjà amoni smoothie, olala pongi te, olia bien te, donc faut seulement opesa. Mais soni te après nakokende yango tia makolo likolo. D'abord napema konesa bino bamama, kopema eza vraiment important. Bomoni comme natelemi telemi telemi, nasali sali sali heure moko soki ebonga vraiment kozwi makolo na yo otie likolo, otie mwa eloko no olingaka kotala, série na yo, théâtre na yo, film na yo, orelaxe d'abord, après oyo soki kotelema kolukaka te ke otelema telema telema, barides ezoya biso, bastress ya yo ezoya biso, makambo ebele ebele. Nakoloba mingi te, bale belle dame, natiki bino, tokutani heure moko. Cheese nga mpe naomelaka mai, eloko eleki mai eza te. Mikolo nasali, ça fait 3 semaines, eyekende 3 semaines nasali exercice te mpona na posa mwa nzoto eyanga. Namoni ke nakiti trop e ndenge na ya monene te parce que na bandaki kobanga peut-être so na ya monene libumu na ngai ya monene. Maintenant nasololi na docteur, ayebisaka ke libumu na ngai ya monene nde naokanisa te ekofungwama, mais ateke koya pouf nde ezalaki liboso, non, parce que bamuscle na nga eya déjà serré, eya déjà ezoprotege déjà biloko na nga kati ya libumu, ekoya su monene bongo te. Donc yango nalobi ke ok, nastope na kosala baexercice, nalia lia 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 lia. Après na fin ya novembre te, pardon, après na fin ya octobre nde nakozongela kosala baexercice. No banda toujours kolia comme nazolia, mais mpona seulement nzoto eza fit, maboko yanga minene makasi te, nakozongela kosala exercice. Mais mpona sikoyo octobre mobimba oyo nasali exercice te, mais na fin na début ya novembre nde nazongi kosala baexercice. Misunu te, mai kaka na mai, kocontrôle mpe kolia, nazoliaka mais donc voilà, mais nazolia mpona ngai mwa nzoto etongama. Donc c'est ça. Thank you pour les belles dames, à tout à l'heure, peace. Eza facile quand bomoni natie yango na 1 mpona sokola yango et voilà. Après wana nde nakoya kosalela yango. Comme eza eloko ya sika, okosalela kaka mbala moko te. Wow, that's nice. Mai bomoni ke mai ebimisi mwa saleté. Après osokoli yango, eza vraiment facile. So okotisi yango, evandi kaka mbala moko comme ça wana, kosa te ke ofo tourne yango te. Donc okotisi, olongoli, okotisi, vraiment facile. Donc voilà, na obanda siko smooth nanga. Bana basenga basalela bango smooth ya banana, donc nasalela bango de banana. Donc wana nakopile de banana na nga na kati. Il faut toujours kokata. Okotia mpe mobimba, mais moi je préfère toujours kokata soki otia yango na blender. Nakotia oyo ezali cinnamon, yango nde nakotia. Nakotia seulement mokie, ebele te, esala seulement goût. C'est bon. Et nakotia oyo ezali honey. C'est bon. Et nakotia oyo eza ice cream. Na ngai mingi ice cream ya vanilla, mais ice cream ya vanilla naza nango te, nayaka na ice cream na biso oyo. Eza pe vanilla na chocolate mélangé, donc yango nakotiela bango na kati. Donc ti kutu ko melt yango parce que tellement bana bao déranger nga, na melt yango na micro-ondes ma belle. Yango nde nakotia. Et nakotia oyo ezali miliki. Soki olingi kotia ice, okotia ice, mais nga nakotia ice te parce que toza déjà na malili et miliki na biso eza pe malili, ice cream na nga pe eza pe malili, donc nakotia ice te. Et là nakofinika yango avant que nafongola yango, nafiniki. Tobosana te, naza na nzete na nga, nakosokola nzete na nga pour eko aider nga pour que na mélanger tout. Nakolongola kifinuku oyo et nakotia nzete po yango nde ko aider nga que na mélanger comme ça. Donc voilà, et nakotia yango on. Yeah. Tofina place bakomi smoothies, yango nde place nakofina. So osala ice cream, ofina ice cream, biso lelo tosala smoothie, donc nakofina smoothie. Bien pour la lumière et niki yango vraiment vraiment très bien, vraiment très bien. Et naza na ba verre nanga oyo et na otie la bana ici. Regardez-moi ça. Et niki yango vraiment bien ma belle. Et ça yango vraiment mélangé kitoko. Et mélanger yango vraiment très bien, rien à dire. Soki pe wana koza na bana oyo balingaka ba smoothie, balingaka kosala bango ba smoothie oyo ezalaka bien, yo moko osala na ndako, ozo créer ba mélange ya ba fruits. Question boso bango na nzela bo ezalaka toujours cher, omona 8 livres, 9 livres, mais comme ça bana so ba meli, vraiment c'est bon. Bana ba kosepela. Et voilà, c'est comme ça. Natieli bango ndambu ndambu comme ça, comme nabiki bolia bientôt, mais c'est comme ça. Ngamu no mekela ngo bango. Ma belle meka, really nice. Ce que ça nga non ngana melango na cha glaçon na kati, non ni kona glaçon pour et ça la vraiment malili, mais pour na bana comme ça c'est vraiment malili moko ya bien, mais ce que ça pour na mukolo no ba ki cha glaçon, mais sunu te kitoko wana c'est que beautiful nice taste nango on va te que salami na ndako. Very very nice. I love this machine. Oh vraiment bobando mona nga na bosela bana différence move na ba ice cream na machine na biso oyo, donc rien à dire. Et ko nika tina 8%, donc eza vraiment eloko moko enika kana misuni, rien à dire. I love it. Ok ma belle, après on a kozonga siko kosala musuni na nga na kalingi yango na beurre comme bomoni, vraiment fatigué, donc musuni na nga ebeli. Là bana déjà nasalelaki bango smoothies na bango, nasali pe biloko na biso ebeli comme bomoni, donc pondu oyo so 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 nice. Ezalaki vraiment kitoko, erataki te ma belle recette. Mpo nga nalingaka pondu ya limbondo na loso, préféré na nga naliaka yango kaka na loso. J'aime bien. Tolia d'abord pondu oyo nga na bino na mesa, bomona sentiment nango. Ok les belles dames, wana nakomi na mesa pour nalia pondu na nga limbondo na steak na nga, donc c'est comme ça là. Nati mwa mbuma na nga pilipili. Oh my god, bana nje bauti kolia, mais comme boyebi ki nazala toujours na kelisi à côté. Cheese. Ok les belles dames, nayebisa bino ke pondu oyo eraté te. What about his face? Vraiment ya. Vraiment ya pilipili esunga. Tomeka mosuni. Monene alingaka nga steak basala na beurre. Laisse tomber. It's the best. Eleki ya makala. Atobola pilipili kilisa koyoka pilipili mono otya a kilisa kolapa. Papa. Pilipili esui. Nakokanga mpe pilipili te. Kozala mwa supu eza makambo. Auti olia fufu. So nice. Nalambi vraiment biloko na nga nice, très bien. I love it. Try it au petit en commentaire. Ok les belles dames, là nazwi colis na nga euti France chez Grace Beauté, mafuta na nga donc nafungola ngo na bino. Voilà, ça vient comme ça, comme bomoni. Un peu pourquoi caméra na nga ça fait mwindo comme ça, c'est pas pourquoi. Bah anyway, j'espère que bomona bien. Ça vient comme ça. Donc naza na awa ezali beurre. Oh merci beaucoup Grâce ndoto ndelinga beurre parce que là na malili comme ça sans beurre mawa trop. Beurre à Grâce Beauté zaka vraiment kitoko. Vraiment kitoko pour notika biso skin enginga toujours na ba hiver comme ça. Boyebi que beurre eza vraiment important. Je sais pas pourquoi caméra nanga ça fait comme ça. Beurre na biso eza boye. Conseiller bato nito comme na hiver comme ça, eza vraiment important ya yo ya kozala na beurre na ndaku, pomade moko na ndaku pona kotia na makolo, pona kotia na nzoto, ezalaka vraiment important. Et là, grâce à Pessinga oyo eza savon, savon nzoto, ça vient comme ça. Savon nazo utiliser, c'est ça, savon noir. Ah, tout grâce pour taper singa savon noir ya mai. Donc voilà, ça vient comme ça. Comme vous avez vu, na savon noir na kati na linga mingi ba savon ya Grâce Beauté ça vraiment très bien. Et ici aussi, nous avons mafuta na nga ya nzoto. Donc voilà, connaissez que Grâce Beauté nous avons la côté la thé original poso na nga c'est ça, sans lumière. Donc voilà, je suis comme ça. Naza marron. Donc voilà, et nous avons utilisé ça parce que na lingi côté la thé. Et ça vient comme ça, mafuta oyo nazo pakola, oyo apesinga, sem, oyo apesinga, pour grâce pour ta changer nga mingi mafuta, je sais pas pourquoi, mais oyo apesinga tour oyo, ezali mafuta oyo bozomona ya Luxury Gold, eza Luxury Gold, donc apesinga crème éclaircissante de jour, Luxury Gold, je sais pas si eza éclair, nayebi te soki eza éclair ya éclair, mais fona tuna Grâce Beauté pour naza na posa kotela te, eza Luxury Gold, mafuta na nga nazo pakola, c'est ça. Donc mafuta oyo, je pense pas que ça combo moko na oyo nazalaki nango liboso. Non, je pense pas. Parce que Grâce Beauté aza sur mesure. Oyo eza mwa mai makasi comparé à oyo nazalaki nango liboso. Mafuta oyo eza vraiment mai comme bozomona, eza vraiment vraiment mai comparé à oyo nazalaki liboso. Ye aza vraiment vraiment mai. Regardez, vraiment mai yango eza important. So par contre mafuta no comme ça otie pe oyo ezali pommade moko likolo, bien beurre à karité na likolo ekosala bien makasi mpona nzoto ezala pembe pembe te. Et ici naza na oyo ezali mafuta ya elongi. Oh, moi kuna fungola yango te parce que maboko esimi trop mafuta. Voilà. Et ici, tu as dans mafuta na biso ya elongi, et pe na solo te que sur la parfum makasi te. Non, et na solo te mais ça va, eza pe na solo mabete que ozala agité so komo pako. Et na solo mabete que non so komo tchango komi agité. Non, donc non ba que ça va. Oyo eza kaka uniquement pona elongi. Et ça là, tu as na savon na biso oyo ezali uniquement pona elongi aussi, savon na biso ya mbuma. Ça vient comme ça. Donc voilà. Eloko nga nasalelaka yango chez Grâce Beauté. Bato ebele batuna nga la rose gamme nyonso ela chez Grâce Beauté. Malheureusement, moi napesa bino kombo ya gamme na nga eza te parce que Grâce Beauté a changé nga mafuta. Je sais pas pourquoi, ye moko ayebi le pourquoi changeaka. Donc mais on note que kosalela avant que oyo oyo ezalaki vraiment kitoko, nasepelaki nango et nasengaki ki a changé nga te, mais malheureusement a changé nga encore. Et ye moko opesa nga raison, ton otuna opesa nga raison pourquoi a changé, mais ayebi ki naza na posa na tela te. Donc ba gamme oyo apesi nga oyo eza pona tela te, pona garder c'est ma couleur na nga ya caramel oyo bozomona na poso na biso comme ça. Donc na posa te ke na poso na nga ekoma pembe te, caramel glow yango nde vraiment eza posa na ngai. Donc tia contact ya Grâce Beauté na bato bazoluka mafuta naturel sur mesure. Grâce Beauté aza wana pona biso et j'espère que beaucoup aimé. OK, donc voilà, on a partagé na bino, zala abonné, bisous.